Merci mingi papa Roger pour na kozungu selangai maloba na banzi ete oya zali na mate ya koyoka ayoka oya zali na motema ya kondima andima oya zali pe na mayele ya komikebisa mikebisa soki ndenge ba mersana ko porsa bino na le terminator ngwanda ke a radio zumel mile zali radio ya simanda ko abonu ke la biso bato wana po bokanga bango ndeko Yo moto okoya ngulu ngulu na banzi ete soki osali te bate mokolo ntango mosusu biso tokozwayo en Allemagne esili mpe kotikala na yo libela voyage na yo kozala sare etu alors tozali koloba yango ndeko eza na makambo mosusu okoki kokota na makambo mosusu okoki kokota te omoni entre radio zumel mili Non, les Terminator en Rwanda. Bah, c'est qu'il y a pour eux, ils allaient qu'on passait, moi. Keba, ce que yo mi koti si na kati. Yonde ko zika. Yonde ko zika. Pe histoire na yo e sili. Parce que Rwanda, azali, un manipulateur. Hier, yeah, koki koye ba ete danger oyo ezali ndenge nini. Mais azali ko utiliser bino sans ka signere bino. Danger wana ndenge ezali. Ya yeah, koloba na bino kaka mosala mo mosala mo. Mais ya vandi. Ayemi deja ke. Non, ndenge na tindi bato yo. Ou bien, ba zwa risque. Ou bien ba réussir. O moni ma jeya le Terminator. Alors yango to lobi te ndeko keba. Keba na ko traverser. Liaison on a entre les Terminator na radio Zoumel mine. Pour ma séquelle, on a un courant sur les Zouyon Neko. Oziki. Pe, au komi poutounou. Kozouali sekite makambo tozali koloba. Ndeko soki likambo ya politique pe sa meliyote. Ko kota kayango ngulu ngulu te. Parce que si ka makambo ya solo e vandi, oyebite. Yo zali kaka wana lokola mwana bitinda. Ngwanda zali ko yebisa salamu e salamu. Ata bato nyonso tout lelo bazali ko salama kelela na poto. Oye ba mi komi si ba kombatan. Me moye baka ete risque na bino ko zwi. Bo me ma yango tina suka. Oye koloba ete ama peke lembi. Kilo eleki. Nde mo kolwana. Ako mwona makambo na ye. Lokolo mi bengi mwona poto. Zalaga ka mwona ya poto. Oye mi tombele li ma peka. Pona ko beta ba konzi ya kongo. Ko beta ba mizisye. Mitombola kaka mapeka. Me. Mokolo wa frapu wana. Eko yela yo na ndenge ya sima. Oko kamwa. Tosengi pena. De la forêt. Ouye la son. Soki ozali kolanda message na biso. Na minito yo. Zwa ba mizisye na yo. Bozonga kin. Na kimia nyoso. Ba makambo yo nyonso to ono tokokende kometa na Suisse oyo balini zwa ba miziciens na yo zonga na kin mpo masolo nyonso to eza na kati ya Kinshasa koyoka lisusu moto te koyoka lisusu te oyo balobi tokende zwa ba miziciens na yo zonga na Kinshasa bakati bino maboko te bakati bino makolo te ata soki bobeti awa te me boyebaka ete balobi teke nde ba miziciens wana bakufi pauvre na vi na bango bozonga na Kinshasa Et que ça, les locaux étaient mais attendez-les. Binona bango togo tunana. Bisona bango togo tunana. Kin, ezali kaka mboka ya bapaye, ya banganga. Kinshasa ezali kaka mboka ya banganga. Balinga balinga te. Et to sengi na le reins. A beta lo moko makasi likolo ya mesa po ete. Congolais, a komi ko profiter liberté ou ba pesiye. A komi ko zwa yango neti libertinage. Na Congo Brazzaville, baza na demokrasi. Me tomona ba opozan na bango na bango zo bate neti ba opozan na biso. Gabon, ndenge moko. Meme Côte d'Ivoire. Tala makambo ezali ko leka lelo na Côte d'Ivoire. Bino mosi momoni ba Ivoirien oyo bazali na nini balobi ete ah ba milisien na biso bazali kota Ouattara. Baya kometa na Paris te. Pongo na kanga ete biso ba Congolais bozoba na bozoba. Me. Yo bo kesu. Chaka kanga monoko wana ozali ko fungo la ondere. Si ma ya libate zali ko sumba pulu pulu. Ye baka yango.
yonde moto ko futa sikoyo. Ba douanyo sotu ya miziki oyo, we ralinga kia beta na Bruxelles. Zwa ya ngoni seki, bato batomboli yo na mapeka, peo zwi mo no kona ofungoli, ondige li batazali ko bimisa diare ya pulu pulu, me yeba kaete. Makango yo sali, eko suke la yo mabe. Me toko tala moto oyo ya ko sove yo. Mwasi ya kama tungulu kutuba seka kika kamandi ya 2000. Ongoni ndenge ba kongole balimbana ki yango. Me oya yo. Na banzi. Okongona ete ata kongole moko ako ya bo tia zolo azate. Oye nyo sali. Bo sali nde bo zoma. Oye tozala ki na yango ya mwana bande komba molingo. Bo zala kaka misika bo zali. Ndena si maeva mwonga toko pesa bino basango. Oye to mwombe libino. Merci. Bande ko babu libo na banzi buti kwa lada. Ini shola miso oye to sineki ko likisa ya mwo ko ete mwema. Masango nini oye bino mwane ko zela. Na banzi te moto na moto asili ko tire. Ko tire ni leso na ye na oyu isili ko lubama na esika oyu. Ya mwe ete to seni na bino ete bubotu iza na bino na bafami esika bo jiko zwani. Na banzi te bala ya sima biso buka jume bin ko zana kipo na ko pesa bino msusu. Basango oyu isengili po na bino. To sigyo na po na lelo. Merci mingi. www.jumelmin.com Izani wana po na bino. Na banzi ete. Boko zala bishite. Sima ya bangunga. Debo yipi. Nini.